lobi nzamba kotombola bango nzamba tombola kabano kaka babwa kaka nzamba kotombola bana wana bokola bana na yo mama longola susi kolanda te o communauté zoloba communauté ba Kaker masolo elamuki ozali na posa ya kokitisa nzoto mwasi tope mobali Kaker kondisa libumu na libela yo oyo ozali ndeko batashi etondi yo na libumu tope banduta ozali na bapeau noir na elongi oyo babuton esi etiki yo ndeko mwasi ozali na banoir na katikati ya mipende Kaker solution ozali na bokono diabete tension épilepsie, cancer, Kaker, ezali wana pona bandeko nyonso. Benga Kaker okozala desite. Ozali na pota ya libumu oto bengaka hémorroïde. Benga Kaker. Oumeli ozali kobota te na Kaker ata na 70 ans mwasi okosimba mwana. Côté etali papa Kaker nde masolo bino mokobotala lolenge telemi ya koloba ezali ebelete pona papa benga Kaker na bulembu nyonso ya nzoto okosepela Kaker solution pona libela Kaker mwasi akokima yote Kaker bokono nyonso ekosila lobi nzamba kotombola bango nzamba tombola kabano kaka babwa kaka nzamba kotombola bana wana bokola bana na yo mama longola susi kolanda te o communauté zoloba communauté ba congolais Mimi viens voilà Mimi tala nde bazokola tala bébé santé bo tala mwana kitoko bana kitoko bakoli mwana mtaliboma ya tata na ye mwana mtaliboma ni toko Ariachou ngape nazaka na Belgique ndeko nanga Ariachou je t'aime beaucoup ngape nazaka na Belgique dernièrement kutu na ote komona ex papa wana na monie na boutique ya baafricain na Clémenceau na monie na kubuka penza na monie salite makasi yo bana ngo bazuka mai Ariachou ape makasi tata Ariachou oui maman yango Ariachou oui Ariachou ndimaka ya combien de fois 3 fois Fondimaka Ariachou s'il te plaît lobi ngamna lobagi na yo awa yango na osagi lokwa osilika ezagi nga ngana ebisi yo mama préyoté la vie continue mama okobeta karate yo pe mususu okobala mobala bien maman Noëlla na vie maman Noëlla oh maman Noëlla ezanda nya oloba oui nazo yoko muta oloba nani maman Noëlla ngai ko oui bino ba mama oyo bomataka na ba live bolimbisanga na olingana zala no un peu direct bino ba mama oyo bomataka na ba live nga na mona bino bozalaka mitema mabe tunanga poani non poani mama s'il te plaît zelanga na répondre na tuni o question na bi tunanga pourquoi na bi ke bino ba mama bomataka na ba live bozalaka mitema mabe tunanga pourquoi na bi ke bozalaka mitema mabe déjà avant na lobelo na lobino ke bozala mitema mabe ndenge ozomona nga boy tina to bandi live na biso to obeta mambeleke na émission te eza na bato mibale ba mati bazo s'exprimer na kokanga bango te voix nga na oloba makambo wana te bango ba mati bazo loba makambo balingi baloba na kopekisa bango te boloba te boganga te bosala ote po baza na droit ya kosala o balingi eza ndenge mona bato ba matana ba commentaire eza ndenge mona yo mto mati on a droit de s'exprimer comme tu veux Naza besoin de baba makambu o eleki wana te déjà moi je m'en fous na ninga na s'exprimer eleki mais loko na lina lo bana bino bo amite mama be eza nini bino ba mama bo matana ba live
est-ce que boyebi keza na bato ebele bazokufa na bakati ya bandako bana makambo ya olobekangani bao na bakingo bazobanga bino bato bozolaka tourner page lekisa mais bobosanaka ke so moto aza na problème chéri tu dérange s'il te plaît bobosanaka ke so moto aza na problème il faut à s'exprimer pour se libérer eloko wana bino boyeba yango te boyeba te ke moto to aza na problème kisi ya liboso ya problème ya mwasi oyo aleki na traumatisme eza koloba eza s'exprimer eza kolibérer bokopesa moto aza na baproblème bakisi bokopesa ye kimia bokolukele mobali nde botindaka kende luka mobali kende luka mosala tant ke azobimisa oyo aza nango na motema na ye te azoencaisse azobomba moto wana akoki oriske akufa. Mais alors que son mouton a s'exprimer, azo loba makambo eza kati na ye, azo zala libéré, azo koma libre, eni na kanda na méchanceté zo sila. Et là robino bobo sana yangwana. Ya ombo moni même bana na bino na banda ko ba yina rabino pourquoi? Moi na ana posa loba no likambune mais yozo loba tika yo be vanda kanga ngoka ke sala nini. Bino bolinga muto accepter situation à garder ango à kufa nango alors que ce n'est pas ça. Mutu faut aussi que la mutu à s'exprimer, abimisa oyo nyoso douleur, haine, même kolela, même so mutu azolela, bokanga mutu teke kolela te tika kaka koleka. Tika mutu alela. Botika ka batu ba s'exprimer kana makambu oyo elekela bango. Batu ebele lelo bana banda ko bazo vivre vie ya boye, traumatisme ya boye. Mais bazo koka ko s'exprimer te pona bino bolinga kokanga baninga voix. Sikongala uti oyoka kuna bazolo bakuna po ba live pe ba yo okero yoka kuna kuna te biso tozana mamba kuna te biso tozana mamba kuna te kuna place yo uti biso toza kuna te bi bolinga ifaka nini aloba te soka kufi na ndaku si mabolo bani azazo ba fala aya ko lebisa to na réseau tala mama soki mama nani ya uti ko kufa moi c'est papa Marcelo komone nani Mama Blanche a uti ko kufa biso na to benga ti ezoba non herba audio mama la bango era balancer ma ramener sur babando sur na Mama Blanche bino tout bo condamna qui est non mais oui donc bino basi bo arrêter so muninga za na passe alinga partager nga na partager na bino douleur na ngate nga na partager na bino passe na ngate na partager na bino souffrance na ngate. Mais na moment où on a telemi na monique na pesi bana nanga meilleur au bazaki nango besoin na lingi na lobata 1% de souffrance na mona ki na vie nanga bokoki okanga ngai munoko te là non parce que jusque là je n'ai rien dit jusqu'à présent je n'ai rien dit on a lobby wana epesi bino ba trouble wana eza juste 1%. Mais à cause de vous, Batubozala, kolobate, tournez page. Bon, ça n'a que moutou pas tourner page. Il faut attendre un livre nan. Moi, pour tourner page, il faut attendre page ou à liboso, apporter page à sima. Et là, on a voyé bangote. Botiko kansa baninga voix, muninga so azana makambo loba, bolingi te mutwa loba, abomba ngona mutema akufa nango, là ce n'est pas bien. Nga live nanga na sali live nanga na attaquer mutute na fini mutute to sala live en famille to sekana bana comme d'habitude nde na sala ba live nanga mutu moko mutamati awa alobi oya meki ko loba esili akitia keina e bino sikonde bolibo comme sango rando to répondre makambu bo uti ko tala so wa polingo yela biso on n'a pas besoin nga na obeta lisola vi nanga mutu azoloba na bino makam nanga aviva nanga te atambola nanga te alala nanga isika ngala bandai kolala te donc ayebi vi nanga koleka ngate aza mieux placé obete la bino vi nanga koleka ngate donc so yo lingo zo part ya mutu wana vala ba mama so yo monyo lingo yoka o yazo lobeza vérité nga na mutu alokuta mais vala ba osani onde tinga ana live boko tu nanga likambu moko na kolobaka te na live boko bando tu nanga makam na bango na koloba yango te. Na kate live na ko beta masolo a vie na ngai te. Mais ce qui yo moni kuna makamba lo beza plus important que obiso to solo là. Mais vas-y, kende kuna. Botiko kanga baninga voix. Vraiment botika. Basi belé lelo ba okufa na mabala lelo basi belé na poto na Kinshasa partout dans le monde. Ana makamba lo ba mais aobanga ka bino bato bokangisa mutu makam na mungongo kolobate garde ça pour toi et osala nini osa moi c'est liboso souffrance yela batu nyonso ka
tika muninga mwasi mutaboma muninga mwasi tika muninga mwasi mutaotia muninga mwasi mbeli boza méchante boza mitema mabe bana basi boza mitema mabe nga tellement na vie na nga pasi na isa bino na lala na bano libanda na lokotela bano biloko na poubelle na liesa bango balia omoni bino nyonso boza na live awa ata mokomote bomona nga na place live na yo osenga bino mai donc tant que nga na senga bino mai te boza na conseil opesanga te bwana eloko oloba nga te donc soki omoni olanda makambo baoloba kuna mama okiti na malembe oke kuna oke otia commentaire po moto akeselanga live ayebi nde na memaki elobi mabe na privé nga na oswana nde na live te nga na oswana so ndi toswana no yaka na privé tokoswana kitoko mais na live na ana tante na live na ana tante botika okanga baninga na bino basi voix mabe afongo ene live pona bino te biso mutomati tellement que tolinga Ariachou toaki na posa toka mungongo toaki na posa to ebise pe obiso to santara pona ye nde ngo monte ekoloba Oui, c'est vrai. est-ce que jusqu'à là bolobi mabe donc Ariachou aye wana aye kosa live pona mutu moko te aosa live ye na lipasa na bana bango alors biso batu mutomati nga comme na lukombo na mati na moneke bozo take lipasa na ngai na kondima te nga to mati to ekoloba pota to loba likamuni Ya shupa za na batu ne balingaka ye. na batu na ye biso batu to moto moni tomati biso siko bolinga ini donc avant na silasi bolinga soki Ariachou akufi na ndaku bo banosa bana bo bani azalaki zoba po nini ayesha bana bake na famille d'accueil elo bino bolinga ki yangwana mais moi ça na abeta kungana hakuna epesa ngana kanda azo expliquer bien que avant ala saba libanda ali saba na fulu ba mama moko boye na bitela mituna bino soke leo ni ezole kamuninga bino mwasi ayeko telela muninga bino mwasi vraiment soutenir ye ayeko belela abeleli biso abeleli to ye to foto bofonga mato boka muninga mais beaucoup bo ba muninga ke yaya merci oza makasi continuer boye bozo ebi pasa ko bokola moi bila ko bokola bana mibale yo boko n'importe quoi c'est pas bien botika biloko yo 500 fois na kondima kama kama Ariachou lobi ata bobi ko yeso ba 13 ngala kondima ka Ariachou bazala na preuve te mama bakota bino ba audio ba rein ti lelo ba audio ba rein ya te bazala na preuve na nga te ba ya na ngoto mona tozela ba preuve na bino ba to vandaki bozo loba kaka Ariachou tangi ba kombo na bino meto moni batango bo bimite boya ko bima boya ko loba ke biso ye Ariachou ko se biso makambo n'importe quoi wa biso tolanda ba live pa ndeko na biso azala na Afrique du Sud Ariachou asala na live azoloba ba assistance sociale kutu batalela ye bazolandela ye batie na salle monga na yebi Ariachou bandakala natalaka na commenta bilone ba assistant bazomona ndenge azoreagir na bana azotraiter toujours bana malamu malgré nyonso bande ko traverser bobo kasi mambo libomo bolobanga na bolobango lelo banda lobomo bandakala ti wani mundela botola ebana teso ya zali boma vraiment webi ba mama poto boda tellement ata kuna bazolo biso tali biso te biso ndimi Ariachou ayesi so atuna na question nde biso tosala live tolobi makambo bato totangi makambo na bango te totangi makambo na bango te mais biso toke ba fanatique ya Ariachou tozala droit yako biso penda team Ariachou voilà tona droit ya kwa ko loba ke Ariachou tala boye poto moni kana bato bazana ba live kuna bazo attaquer nga so to bito tia ba caméra na ba foyer na bango bazo souffrir mais bazo yo sala sembla yo la sala kwa bango ba vivra mieux pour les kabiso bato ana passe neti nga na loba kanga na souffra na lia na fulu na lokota bilamba na balabala na lala na bana na bagar nga na loba na nga souffrance na nga so yo moni souffrance na yo eza ya robomba na samesa mama bomba na yo nga na bokoli bana na nga moko na balabala ti lelo na kotia bango na ndaku na sombeli bango ndaku na sombi voiture na sali nyonso o mama salaka devoir ya mama po na bana na ye na sali lelo bana na nga baza stable baza bonne santé po ngai mama na bango mutu na telemaki sana senga mutu 1 euro sana senga mutu soutien na sali yango na propre effort na ngai na propre énergie na nga po na luka na pesa bana na nga vi na bonguseli bango ndaku na bonguseli bango chambre kolala siko soki bino bokende otala lisanga po bofinga ngai bofininga est-ce que so bofininga échange ngani
Banga basali basanga kuna bosala ariashu ba live donc bolingi biso to loba te donc bino bosali ba live na bino kuna na tomati biso mu tomati to senge tomata neti nga kutu banana bande ko senge na seti atie ko mona nga mati singa alors to ko loba oyo ngamo couper na mati na pasi voilà yo na ko loba na ye akongole motika biloko wana live na ngai na ko finga bato na ko finga mutu te aosa live na bazali kutuka yena lipasa na yena bana biso tout otara problème ba ko s'exprimer te pour na bino ba mama mitema mabe bozoke encourager tata wana sundola bana bino so batata na bino basundoleli bino bana bawangani bana bino esa bino ndeni bino ba mama poto bozofinga ya shuli goma bazotuna nga peke naza mutu liboso te nakozala kasi mutu asuka so na mutu bino ndeni n'importe quoi bato ba sentiment bwana na mwana no mutu amati awa te amati awa linga bandolo bo baosela nga soki live soki ni bongo etalinga na nini oh aya suyo ko changer page ta changer page na nini mama a changer page quoi ni botala batoi na bino botala vraiment les ba bongo na bino ba mapasa to ba changer ka te to temika na mingongo na bino bo bangonde baluka ne basandisa babisa bayebi te bakotaki na ranja bamapasa na bino kusu yo pose pesa mozi yo kamara na mungongo pwani yaya biso ngai kutu no moninga zanga za lukombo na linga kana bamapasa te po ngamo na liboso nga bamapasa bazali na ibango nde bazala ngape na mama mapasa ngape mama mapasa bazo take na ndeko na ngai do na yeko aria shako kita te azana mingomo na kinga bino bango baliaka mbongo na kombo na nga mpona oyo osalir nga mama baliaka mbongo na kombo na ngai bakobotaka bana bizengi na poto ya bando futa bango 1500 ke bozo comprendre te lo di bino bozo comprendre te wana eloko nyanga na yeba lo di bozo comprendre te pas expliquer a expliquer lingala biso to yoka lingala ya chose mwana kini a expliquer pe lingala ya bien ya teke lingala kotengama be bozo ba to comprendre yo te boli bo comprendre balingi na loba lokuta po bango bamesana na lokuta te balingi na loba lokuta mama olive so balobi mpona mama olive esalini naza nzambe te aza moto ya mokili to manke bino bakombo mama bato botika mama bato bino mpe so bafi ya baproblème ebele botika kombo mama bato awa botika kombo na ye bochange live te koma live ya makambo wana bochange te pardon tozosala live na biso ya bana esili bosangisa live te oui bonsoir yaya Aria boni bien boni yo mpe bien yaya nga nalingi kaka nabakisa mwa liloba par rapport ya oyo bazolobaka ba n'importe quoi wana. Tu sais ce qui fait mal aujourd'hui c'est quoi? Bandeko na biso moko kaka ya basi mutu baza pe ko détruire biso. Aujourd'hui là partout dans le monde entier il y a une femme quelque part qui souffre dans un ménage. Vraiment. Mais dès que tu oses seulement ouvrir ta bouche pour t'exprimer, ndekonoka ya mwasi mutu akoya po akangiso kaka munoko. Voilà. Aujourd'hui, là, on souffre dans des foyers. Tu te retrouves avec des enfants, avec un mari toxique, avec une belle famille toxique. Osana soutien et à moutouté. Mais tu n'as pas le droit de t'exprimer. Pourquoi? Pourquoi? Delo oyo tozo mona bato bazo sala ba AVC bato bazo kufa na ba âge précoce. Pourquoi? Parce que ko bomba makambu na kati ya motema. C'est ça. Tu encaisses, tu ne parles pas, tu ne t'exprimes pas. Dans ce monde, problème, il y a motema, problème, il y a tension, tout ça. Pourquoi? Parce que on a encaissé, on a lobaté. Du côté lobarapeto lobakate bolinga to kangaka minoko finalement. Kasi baninga na bino bati mutu ba okangisa bino mulongo ntango ya problème balingi te bo s'exprimer. Ça c'est trop dangereux. Moi talingi koyoka voir muninga ne moi cité. Ça c'est trop dangereux dans la communauté.
Et la plupart des gens qui font ça dans leur foyer, baza peka malheureuse. Baza ba malheureuse na ba foyer na bango moko, mais ils viennent sous la toile faire semblant, c'est comme si bangonde baza malamu, bangonde baza heureuse. Or que parfois même baza même plus pur même que biso ba oyo, c'est ça que s'exprime. Baza pe na ba problème belé. Hein? C'est pas gentil, bon tika ye, soki bomoni que boko croire na bino yete. Abengi bino na life na yete, boya o matate. Abengi bino te. nasaki émission na nga na forcé mutu nyonso andimanga abengi bebe mutu te avandi oyo akondima ye gloire à Dieu oyo akondima pe te on s'en fout au fait. On n'a rien à foutre, on n'a rien à gagner. On dit mi malam, on dit mi pété vanda na po yesu kutu batu nyonso bandima ye te, mais atikala peka yesu aza peka nzambe tilelo. To nous on s'en fout. On s'en fout. Botika ye. Mutozolo bane makambo mususu. Bino bozoya na ba sujet mususu. Eza lokola moko lobby amataki na live na yo. Abandi babi koma ya buzo banga na zota leka. Eza kitoko te. Yo moninga mwasi ofandi noka o détruire moninga no pe mwasi. Yaya. Magali ozokanga. Azoyoka yaya. Baloba na vi kota sende koyoka pasi oyo ya bato bakota sende ndenge sende eswaka na nzoto ya moto. Voilà. Ekomeli yo te moyeba pasi na yango eza te. Eza te maman, eza te. Likambo so eleki na nzela na yo te, maladi oyo obeli te, moyeba douleur ya maladi ya baninga eozala te. Parce que ekomeli yo te. Ekomela yo après okoyeba sikoyo pasi wana o muninga bande koyoka ezala nde boye esala nde boye par là tota la réaction na bino na makambo oyelekinga nazala arialie akutani pe na ariatu boya mone ariatu ya pete olanda te aria nous on te connaît biso toyebi yo nga nazomona kutu ofane même obebi yo ozalaka boye te Ariachu toloka mama abiso ovanda noka boye oya kokosa lisolo moko boye attention po tu as d'abord été populaire même avant nanu bamakambo wana sikoyo okoya kokosa po oluka popularité to nini ya nini parce que tu as déjà été populaire même avant bamakambo wana tu as été populaire bayeba yo baloba kombo na yo Ariachu non mokili oyo ate mwasi kitoko couleur naturelle ayaso achane kitoko te lokwa ba populaire même avant bamakambo oyo donc oya kovanda ta okosa po oluka popularité. Moi je comprends pas nga na muta lokuta j'accepte bongo bato nga natangi bakombo na bango misu natie bango na miniature kuna kati bake etu na bango ti natie bafoto te batika yo ona kondima bakende ata oporte nga ata plainte akende ya kitoko te bo stresser moninga quelqu'un qui cherche à se remettre, quelqu'un qui cherche à se reconstruire vraiment botoluka kaka bobende susu na kati ya libulu do akufa bikokokokwela ye bana communauté bandoki makasi moto azoluka te abima à se refaire à reprendre vie na ye mais il faut au moins à s'exprimer pour que à se libérer bolingi aloba te baokangisa bino voix me nga baokangisa nga voix te ti bazosala bongo baza mpe bana basi makambo ezopesa bazosala bongo baza bana basi kitoko te ye tozopesa nga vraimen kanda ebu balive ondiri na kota na kati na kanga ka kolanda na yo te aya na biso kolanda na yo te biso tobanda olanda obanda kala oza na yo fi ya problème to oza fi ya barando te babimiso na makambo oyo aya so atika kosala rando te aya so ayaka koloba makambo elekela ye na vie aza fi ya rando te aza fi sito te lokola bango basala barando aya so aza bongo te aza na yango na oloba aria na bango na bango te laisse parler tala makambo na yo moi t'avais déjà dit kolanda na yo te tika bango baloba est-ce que je peux parler na babuzoba okitisi ye obloke ye esili
Est-ce qu'il y a un Tu n'as pas de compte à rendre à quelqu'un. Bah, tu n'as pas de compte à leur rendre. Excusez-moi, bonsoir. En tout cas, il y a chose sur la match parce que c'était avant-hier, mon tout le monde a partagé la kinga émission sur YouTube. Donc, on a mon yopé bonabi, na profité kaka, na mekampe kopé son opinion nanga. Oyebi, elo mo resa la passe na communauté na biso batu nzuto yebisa bango, pona bakutana na makambu te yango wana bagisaka na façon wana meza lukuta bamisusu mpe bakutana nango me motema mabe kaka gratuit. Or likambo oyo oyebi pasi ya pasi ndenge esalaka oyebi ke pasi esalaka pasi maintenant ekomi na tour ya moninga ozoboya yango parce que ozalaka motema mabe moko gratuit. Biso tout na communauté na biso tokutana na baproblème mais ce qui fait mal les abatu msusu bapenza mitema mabe omona azomona muninga batiki na bana yazo sepela bongo parce que yepe akuta na ngola yoka paso ya yoka mitia na place ya muninga po amona ke muninga anazo souffrir non yazo sepela kutu nde bongo eloko wana ba communauté na biso zate eloko ari shuta mso avanje ko expliquer loko eza nanu ka po intérêt na été mais po aider pe biso bana base belé c'est ça mutu tanga avanza fungwe munoko na ye ayiko loba po mingi bamona bapasi baloba te batika batu baviva na ba rêve combien de batu abotie batu na berera na bapasi ndeko excuse na kati yo te mameza kutunde pe po ayasho ayebani ayasho azala déjà star bongo so ezaki ke bato bayebana te akoka po ka ne personne aloba makamba malamu bozela silisa après na oloba idée mona ye nango na mutu to débattre yango na bino ba mama auto za en ligne akoka po ka ne personne asko ko continuer na matana na me o souffrir na ndenga obatama mais afungoli mutema yeko loba po esunga yo esunga na ngai. En tout cas elle est une fille à féliciter tango yoko ya ofinga ndeti mwana mwasi aboye toyebi poto ndenge ezala pasi melika moko tako vanda na vanda bwalo bakosi likomelier atikali na bana maboko etunde nga expliquaki ba situation nyonso to bref Dieu merci parce que azawa na telemi biso to ana problème moko non assistance à personne à danger biso to yaka ko regretter so mutakangi miso akei ce n'est pas bon. Congolais a souhaité liwa muninga après ko regretter po akanisa ko dire que ko la musa mutu mais là muta okende boko molela pona nino saki boete mama ezaka pona aria shooter pona batu nyonso bwana live oyo bo viva pona batu te soko koki pasi te fungwa munoko loba lela ya omona mundele soke ba mundele loba na mutu te ne pleure pas alobaka pleure ça fait du bien. Voilà. Mais biso pleurer par biso oh lela po nini tika ko sa ba live tika ko laxara batu ba mona ko bote tant que yozo batama batu batika wana zo kufa zo batama na ndaku ozo lia onzoto zo kende batu bele bakoka bongo te. Mutu nyonso tout nzamba sale kaka bomba likam na mtemeza batu msu basale po aloba kabimisa makambo wana ngonda oza bien. Siko yoso komo zo mutu ana kya kanga makambo na mtema loba te po mokile loba nini mais mutu akufa. Non. Angéliste, n'a pas posé une question mon ko? Oui maman. Oza mosala nzambe? OK. T'as besoin de débattre na yo na ba mama ba likolo par rapport à eloko mo ematinga na mutu. Tosola entre biso hein pour tozwa moi idée. Basala nzambe o bazana se bakoki pe otia na ba commentaire hein. Basala nzambe o ba omona ke ba reporter moi implice ne loko yelinga na mutu to débattre ngo biso nyonso. Encore loba na ebité mais na sentir koza musala nzambe. Si je me trompe pas pour na kombo nante. Oui. Nalina poser yo question ba maman o bazana se Vanessa Zawak. Vanessa, attends. Vanessa, longo la demande, bandela osenga demande. Ba demande déjà tellement ebele na omona te. Longo la demande, bandela osenga Vanessa. Nalina poser ba maman question, hein. Est-ce que déjà pour vanda, to se poser question, ba lien ya famille et bota marandenge nini? Déjà entre biso ba maman de tozabo et biso nyonso o toza en ligne. Nani déjà vanda à se poser question, ndeni lien ya famille bota maka. Poto créer lien ya famille. Nani déjà se poser question, que lien ya famille et bota marandenge na vie ya mutu.
Est-ce que mutu moko oza na réponse apesa ngai déjà oyo ayebi nde nini lien famille créama? neti nga ya nayebi na nga te bébé. Oyebi te? Oui. Ouais. C'est nayebi te, hein? Oyebi Faut te, vraiment hein? réfléchir sur ça, hein? Ok. Jamais vous Faut réfléchissez. vraiment beaucoup de réflexion. D'accord. Namoni mutu moko akomi par les sangs. Ok. C'est quelque chose que moi, Lien je ya sang. Nga nalobi lien ya santé. Natuni lien ya famille. Lien Lien ya ya famille. famille ezalaka par les santé. Oui, chérie. Je sais pas. Olive est où? Va demander à Tata. Elle cherche Olive. Je pense que bato ebele toza awa. Jamais tovanda to se poser question. Même nga moko natikala jamais ko poser malédiction ou lien ya famille ndenge ebotama te. Jamais. Tamara, lien à famille, si je peux te répondre selon, ça fait déjà 2 jours, même là tout de suite, là, je pensais sur ça. Ok. Lien à famille, la plupart est beau Tamara, la bisomoko. Si. Donc, nga na ko banda pe lien à famille. Si. Yo pour banda pe lien à famille. C'est pour ça que j'étais en train de dire à ma sœur, il faut faire très très attention. Ndenge to vivre boy, très attention. Parce que oko banda pe lien à famille, okufi po tikeli pe bana na yo. Merci. Bon sibir eloko moko boy, o yo na buzoba no na berere na yo. O salaki eloko moko boy e komeli yo. Ale bana batu ba eko sibir ba innocent batu ba eko sibir. Donc comme ça parce que les autres on ba koko na biso nini parfois ozano maboko pembe innocent. Maman, oloba ke eloko moko na aria, je suis bima ke sika na parce que maboko zaki innocent. Toro yebi oyebi parfois il y a des choses spirituelles et il y a ka ekutani nde na maboko neza na makila oza innocente. Voilà. Ekutani no ba moko etuti pa omona bakena o. Mais ce ekuti o maboko polele. Et l'eau surtout bon sala nde nzamba zo bake que mi tombe à ton côté 10 000 à ta droite tu ne seras jamais à temps. Parce que maboko neza polele. Yo na vie na yo nzambe soki nzambe te tu ne peux pas t'en sortir. Ouais. Yana batu msuye kozala vous faites quelque chose baninga msusu bakena banzela mabe mais yo zaka maboko likolo ya pamba pembe. Voilà. Alors quand il y a quelque chose qui vient ta porte est fermée. Moyen vraiment au fond la porte moko pona yo to na génération no ezate. Ok. C'est pour cela. Merci beaucoup, évangéliste. Merci déjà na présence na yo, ndo matina live. Merci, nzamba pambola yo ebele, apambola ba mama nyoso o bazali kolo. Tozaki na débat tozo sola ana ba maman, je sais pas, hein, olingo lelisanga ye. So moni misu na kominga rouge. Oui, par rapport ya makambo na olingana loba, eza tellement lourd, eza tellement makasi. Bon tapoter live parce que finalement ils ont makasi s'il vous plaît. Eza partage moko bana nzambe mutu ba comprendre loko to linga to loba. Bana nzambe ya solo parce que tokenda ke église to bosa na ke bana ya nzambe na batu ya nzambe bazala. Mingi te bakenda ke église bango te baza baponani. Baponani na babianga. Mais misusu ata ye église te nzambe ayebi ye pe nzambe aponai. Ata ye prière te. Bo tapoter nga po bo sécuriser nga parce que makambuto loba eza très important. Lien ya famille nde na ote ko poser bino question eza na ba mama ebele ba vandi toza en live awa. To tikala jamais ko se poser question ndenge nini lien ya famille ebotamaka. To tikala jamais ko poser question sur ça. Bo tapoter nga parce que finalement eza makati s'il vous plaît ba mama. Bo tia moi ba cadeau moi ba fleur bo ko ma good life. Abi, kota komelanga good life, good life. Boko ma good life pour nous protéger, s'il vous plaît. Na komi au bloc. Ok. Batu ba likolo bo tapoter. Ba likolo bo signaler penza. Non tapoter. Ah bato likolo te ok. Bata likolo bo tapoter te juste bato assez. Bata assez faut tapoter s'il vous plaît. Pour sécuriser live. Soy bozana moi fleur tata Naomi na monyo na se okotindela nga fleur juste pour bo sécuriser nga. Ya bo tapoter. Ba bloquer ba cadeau ba bloquer ba cadeau pour na live. Ba na ebinde ba fongola ba cadeau te. Abi tu sais comment on fait pour tu sais pas? Je sais pas comment ça fonctionne mais
yaya bakoma good live bakoma good live parce que pona Ariachou alingalo ba makambo ya bien makaso biso tozela ngo to yoka pardon. Oui, bakoma good live na c'est parce que live est trop signalé. Ils a trop signalé. A bloqué bakado ezoleka tiens. Oui, ba bloqué bakado parce que signalement ils a makasi yango TikTok a bloqué nga bakado. Oui, na bana oloba boy ba maman. Bozo yokanga? Très bien, maman. Tapoter, Oui. tapoter. Ok. Na bana oloba boy. Biso nyonso la plupart à bateau nyonso toza en live awa. Peut-être non tozo makasi ti on s'est posé ba question. Lien ya famille et bota marandenge nini. To lien ya famille et ça la marandenge nini pour lien ya famille et que ne tina 4e génération. Parce que Bible lobi malédiction wana ya lien ya famille et qui takati na 4e génération. Mais je pense que biso nyonso totikala jamais ko poser ba question et bandara wapi et utara wapi. Potina bana na biso bakoko na biso bafuta eloko peut-être mutu moko asalara liboso. Biso nyonso awa to akizaka bakoko. Biso tout. Tozo futa o bakoko na biso basalaka. To bosa na rake biso pe toza bakoko abatu musu lobi. La to bosa na rango. To bosa na rake yozo bota lelo bana no barobota bana wana bako